l'obinini veut dire Tolobé la vie Papi gen Papi gen et la vie Papi gen et la vie Bienvenue dans Tolobé la vie.com Merci surtout Nabinonio Bolanda Kabiso Un grand merci à Washington, les grands pays Merci Nayo, Merci encore Na Alvaro Moins et les princes de la paix Et

abengoomoni ya yo ndenge mutu okoloba yo ono obenga omonimutu mo bobengaki yaya ba bisoobenga ikombo namoni ozokoka te yo mutu okomona ndenge ooloba kakasaa don tolobela vi papygan donc esengw a tro lelo omoni ke 5 minut batalaka kaka nga moko

En tout cas merci euh, équipe Penza droit na motema euh waza vie na ngai César ngadi grand prêtre ou ya yebi ya yebi euh mamba lobe bebe liza toza vie na ngapenza ou to banda masolo pour l'elo masolo ko maninga zabouye to za e, uh, pamba so to banda masolo donc merci encore une fois mon vie César ngadi grand prêtre merci voilà euh botu bon ngaba yeba d'abord qui est César Ngadi? César Ngadi, Penazanani. Et puis César Ngadi à Outawa, puis pour les lotos comme Donc euh, César Ngadi, Azali euh, Congolais de souche, donc euh, à Botama Congolais, donc Congolais, donc euh, Congolais de souche. Donc euh, César Ngadi, Azali na, Botama na Pozo A21, quartier Rankin, donc euh, le 20 août 1962. atat fase nanga baamona netijne parce sonatamboa na bagen baamonaei n nanga toza bamast mei mm -hmm. ok donc eh, mbiaka mpenza le 2 aoû 1962 mm -hmm. nga nabeta na kaka 8 ans na matonge eh, na eh, mpozo après na 60 tokomi kovanda na mbinja don nakoli mingi na mbinja na matonge don nayebi mpenza kaka ndambundambu ndambu. donc après na mbinza ovi wana

picr moko kun band zala na bakini soki ya nini wana ezaa soki ya nini yango i esalaki ngaiyango wana esalaki ngaiparaysi mai esalaki sikoy koté moo bien après bachirurgie banini pitezalakikachance mpe nabotamaki mpe place ya bien epesampe soki ndengenii ekoma l na ngainanienzaartre andegeninion avec oneomaonyakoaana te yango wana Donc tout le monde est d'accord sur ce Madame dit Mgr Donc on a Voilà, tout le monde est d'accord. César Ngadi dit, stone covita STK. Hein? STK, stone covita. Moni, Nga grand Prêtre César Ngadi, dit, il Masolo. César Ngadi, dit, bête à Monson parce que il y a des gens qui... Nous devons respecter les gars qui ont vécu. Tant que Massolo a combattu césar ngadiyo ozalaki parcee baimage ezali na baaintango wana sée wana pena sikoyo betaiaisolo masoloango ebandaka ndenge nii potota monaopesangaassageaesa munoassae masolo ango ebandaki kaka ndenge mboka ezalaki mboka ezalaki ntango wande wana yeokanambe fot obenge na kombo wana

okozala ozwi opportunité moko bo e papygn ekoyelokaa moko njambe apesi yo olandi batopapytolobela v abaebele kosimba si te omon leolalior opportunité na yo bapesai yo asuka yangoa don nga soki nayebik eloo aa osalaekoimbaat bolobi na bino ata ndenge nini ekosimbaka te nakochange vte yangona bato ebelev ba, ah, wanaa ngadi azalaka non nga nazalaelemwetewee mais tozala batu apoto te tozalakaa te yo sikoy iyo omoni nga na balabala oyaeaa biso ezalai ka ndenge wana te mai ozamonakayake Uh, lui toyebi ango epi tozal na kati ya pota biso okoyela biso, biso pe na ndengea toe yoenakati ya bdeaandpede c toyebi mmasolo ango baoomsus omoni internet mtu aloalbaa ntn monls oloba ndenge zaliwana te ezali kaa bakanda mboka ezalikaa makambo ya klaa <inaudible> Bon, bando, paske, bando, e, bake, je ne me retrouvais pas là-dedans parce que les parce que batuana espace baloba siko bango bane osala bango elengi ndenge balobe pananga baabeyangakolabo ma ngai ban salangaa nabombabomba basouvenir yango ezali ezali i eza basouvenir te so otalabo epui babetakaka nzete na mangeteli on so baoloba boseke makambo ozosala bato bazomona ais après baya kopesanga raison bango mo baye la plupart bapesanga raison parceke bato wana mosusu bandelobake ngai colabo mai bamisusu kutu bazakai na kati yakomba bakomaki kutu plus colabo ke ngai donc ozomonake sere nga nakokutanparcee nga mpe tokutana no na, na, a... na kinshasa hmm. na, na 2014 aomera pe tokutana sésa ngati na kinshasa ah, nabime iyo babengako kola bo me sikoy awa yebwebanini kutu taxi ngame nafutelakada kisasa sikoy nai bo sikoy kola bo babengaka sikoy olakango bat ango ndeni obi talakaka petilaka bai me batu wana sikoy omoni ke batu wana bango bandu osepela sikoyo na mark eke yo ozopesa bango espace mai soki siko yo okomi kuna

tout le monde est d'accord mais non mais ça n'a rien à voir hmm. na on a ça n'a rien à voir les hmm. musiciens na a ça a rien à voir bah, musicien. Na, eh, wa, mouni, eh, wa, na

<sumé> motu anda obenga kabila président de la république akopelaki eloo mobengela bakombo moko bomobenga ye kombo wana kanambe ifou azwa masolo eloko ni esali pena sesa ngada o change na niveau oyo pena epuis oleki meme na kikombatan liboso do papygen omoni makambo ya mboka ndenge eza na niveau eza sugeté parceque omoni na here wana ntango tokopesa bango parole atakutu abanda kotriche parceqe baélection ya

na maloba oyo olobaki moko a liboso pace ebai mama olive sokinanmmasolowaa mama olive mama olive aza motu moko don amwasi moko ye mpenza motu afavoriza mpe kanambe tondingaye parceke kanambe aza roandas aza étranger mama olive donc kanambe na babula ba ruandais aye abali mama olive pacee kanambe azalaka na momine mosusu ya barwandas aye sikoy azalaki 1ans papie donc aye sikoyo nabule abali mama olive mama olive ndeti atimba te mpo alieyedo alyeedo bo boye na boye sikoyo mama olive akotelaka jo wana ok jo wana sikyo mama olive aza motu na bisoyako ofacilite biso wanable eyaibima mpenza ero national mpenza ke asali biso mpenza ke akalingi mpenza mafuta donc ndenge onc anab alalak wana epuis fome anambozmaforme e ndege aza te kanabe na misu wana ndenge fo aronflete do tango azoronfle mama olive aye penza bwakeli ye penza mafuta moto mpenza naelonge ziki mpenza na dégré moo irrécupérable donc adaye kakamama olive wana tokolimbisae mais tanke asali yango te mama olive mpe aza na Voilà, c'est Ngadi. je crois que vous comprenez déjà que tout ça, c'est César je Mais si vous avez le temps, si vous avez bien, au moins, l'élection est salami, parce que l'élection est déjà comme à qui on a, tout le monde a un bureau, il y un sénit, ceux qui ont un dépôt, ceux qui n'ont pas. Après, ce qui est report et élection, l'élection est salami, malgré le report, on

oyo eza sensible ndenge wana ebombi ba biloko ya grave ndenge wana eza kutundaku te kutu bandako ya badéputé bandaku soki ya baministre wanakutumpookota kaka boye oya osima ministre wana ookota te si ma okota, place babombi biloko ya leio babombi bilokoaleio eh, masolodonoya epui oya okta eza utaepuinala na 5 iyo soomona siko moto mpenza ekoti na ndaku ezopona biloko ya kotumba

ata moko zoba moko boye bamisusu bakomab ba aza professer aza mayele me tellemen aza pembe na anam bakómi zoba don alobi ke oyo biloko yango ezalaki plastiqe mosokiloko mo... <laughs> etumbami ya plastike etikakaoe et et don pour dire ke ezalaki nango kaka bamasolo bazosala kaka mpo na koluka kaka ke báreporte ba bamakambo epuis soki omoni ke basengaki

belection nini yango esalama wana ozamona belection eletion wana esalami mpenza ndenge ezalaki ezalaki kaka omoni sikuy badictatere bakoma ndeni badictatere ya kala ezalaki kutu nga nalinga kutu badictateure akala parce que mobutu nienie nie olinga olinga te oza na impair obotami oza na 1mpar alobeli bino vi àfie ma ya pondu oye penza osengi rue baboteyoazolakisa mpenza enaboi me sikoyo ya bakanambe barande wana baza sbarndsri aaazaeslinglakisa ngare mootya ien naoganie leio lei azsaaae cee nga ot naorganiaeicebangobabaodoratie wanayo ozngo na franaissoyo ndengebasalango nalingala ba biso hopital kota na hopital mondul azak hopital ao kanisa hopital kota nahpital o hotel de ville kota na hotel de ville o monaango do bakombo ezalakaa ndenge moko na biso mei makambo esalamaka eza ndenge moko te dopapige wana nyonso to ezal nango mascarade élection eleka nango bango moko bayebi ndenge ozala parceqe nanga wana nanga wana ndenge ayaki ndenge wana ayebi masolo bayebisaki oyo akosala

bah Babimisa bah bimisa liste on a avant pour déjà ayant d'accord libéré tout yé bah parce que sur après et ça se fait ba bangaté bah bang atteint cinqo et bimisa combo moto a gagné après total à haut cinqo arabimisa après mexico et division et culture le comité c'est à dire réseaux sociaux pour mal supporter et comme non il faut qu'à Félix, il faut qu'à martin faïul il faut qu'à

ikaakokii kuna te tikatika tika e aza f oyo ozalaki na bule wana te balobeli yo kaka na base na yo mbaa moko change bule yango wana ndenge ezoleka ezea yango wana ezoleka bakombata mpe mosusu bakoti na masolo bajournaise mosusu mpe bakoti na masolo yango ana omonike ekomi ndenge wana ekomi base donc staf na mutu na mutuea Ce que cela nous faut lancer message mona congolais na makambo ni sur les colibis Congolais na makambo tu es sur le cas na canisie beau zongesa histoire na sima beau talaga zali. Congolais beau bossa na nugi te beau sara amnésique te donc congolais kanachien asa salu eur naie yessé yebani aroza soute a on a fait vire basile basile sa basile satisso Yeba rabab ou publiez par résident. Ce qui est acquis, Kaname aubimassou président de la République. Donc, euh, et qu'on va Faïulu na tisse que dit. T'as bon nini. Faïulu a zali mo chisekedi azali mwana mboka tozali lisusu na makambo na ba étrange te sikoyo ndenge bozolobakidon faulu akoperaki asaliboye soki asali boye bakatumbi bakozonga après na bakozonga ye chisekedi asalaki boye parcee soki asaliboye après basinyaki bacontrat na bango kuna na nairobi après baosalaki mpa ye soki étranger wana azongaa akozonga kamera akozonga

lit motive na biso ezali kaana chen na shadari bazala te soki bango balongwe la site après tokotikalaa biso na biso tokoluka soluio ezopesanga mawa sikoyo bato bakómi bat koboma na kotay shadari bakoboma na kotay félix ekómi tii tokomi neti batribalisme ok tribalisme wana biso bato akalana mobutu alakisa biso yango te eh, mobutu zaaki mutu moko omona nzuzu ya mbombo moluba

grave au moins tu dois focaliser na présidentielle tu yébikié kanachien à rosasu présidenter mais c'est comme onique que les Congolais as trop na sentiment tu as donc impulsif tu as donc moto moto après tu s'aura réflexion après mais c'est quoi yo bouyer baqué belle élection Oyo a bien Oyo organisé élection présidentielle

Bango va gagner élection législatif basali majoritaire na parlement. Suko ego le Donc premier ministre premier ministre Arubima na parlement au le majoritaire. Imaginez si peut perdre un majoritaire na parlement. Donc si yo. Deux ans l'endanga bien de papigane. De Faïlou président ou bien Félix président. Suko yo.

aioci lib batt baibalibaa oesi tokotalaacsoki eleki nago ndenge toloba bazi maoité na parleme prs oyo akozalawana ambela masolo toalobia eleki na ekolea tbaosobango baa boo baza 0 so baoteomoniimbade toa i <inaudible>; César Gadi, merci. Euh, je crois que tu vas comprendre d'être tous au sol. Tous commis presque un assaut quand l'intervention de Bissau. Merci na Teddy Mola. À quoi ça sert? Mastalangaï. Merci encore na Dada Mouchete, hein, Dada Mouchete, Tous ceux qui a yo César Gadi, grand prêtre. Pour tous ceux qui ça occuper bisse peuple congolais ni au basot dans la Bissau. Au cas où résider bimbi nandengo tous ceux zélaté. Au cas où peut-être.

soki toti molende te tovandi kidiba don tovandi nanyangala kata wana kanacien libela ya libela akolongwaka lisusu te aza gene eh? omon ndenge asalaka bameslationnewanaomaneti robo moko boye eh? don akokufaka noki te akovandaka wana libela donc soki seni arcee ngai nazomona ngoneti ekosalamateke nana wana avandi aloba mpenzake no

communauté international ekobanga mpo na bato na bango ntabazarce baza deja na bapembeni bazolingi kobimisa bato na bango ere bakoprofite mpe yango wana bomonanana cote duvoi ndengeleaki préside sorta aanailaianai e on peple ekongole tozalakidba te oasio ya nsuka eui oyo bapesi biso ezali yangoyo soki torate kanambe aba eili tokozwaka ye lisusu te avandia tookoma bakufuakuputu okendesundenitotikali libela awa epui báyebakake ba bango soki basali ndenge wana te na baoposa wana bakɔtaki masolo wana bango mpe bakoya pewa te don bango batikali kuna biso mpe totikali ekómi ambar biso ambar kuna bango ambar awa mm. donk tozwa kutujete ekodépendre ndenge wana peple kongolais

omoni bamanvre t wana basali bacopanabasalmtokende pur soki bazosala banégociation na bango wana basalango bien ma soki eza na intere peple te oyo lelo ace kabila ndenge nalobaki na 5 i wananyangala kataana oyo présen oyakokoma pombenge Mm. tombrenge ah, <coughs> mais wanai kokatete naoka bat mosusuo na kosala bo donc premier décision kotika lobi lobi la ala tombrenge mm.

cinq minutes et on se dit qu'elle a il a resté ici pendant longtemps donc vraiment pas tout le monde gen, est d'accord <laughs> et il a resté ainsi pendant longtemps pas na à cause la terre on a au maroc solo na hausse à l'aube solo voilà. donc euh, merci en tout cas une fois de plus uh, une opportunité au personnes à passer cinq minutes n'a salarié en amont quoi donc mm. yo yambinga nga mm. au lobby n'a si vraiment à tous les aregis, -up à la à la hauteur uh, et à ya battu ballon dix bisous so ce qui tolobi oyo kutu don tolobi mabe ya mboka ya anab tokobandela te don ye tokolobele mabe tina suka yeut tokosenga pardo te one aza nyangalakata mpenza ya rande ye kutu tokotikele utuoosengaao bat mosusu ya biso na biso don ezali boomi namessa papoyamba ngaiabaaiakozonga liusu ac gai natalakapenzabatnaaainangai akangaeutotnadelon Dadimo là, à quoi ça sert notre Donc c'est vrai, il faut au moins du bateau bas ça là, bas boulot sur quoi Lesa bateau bâti là parce que internet et comment en bois Donc comment se gère un milliard cinq cent mille bateaux quand ils nous travaillent dans la routine d'être à fond là dans notre tala, ou bien calaisagui, tout pas tout ça qui RD Congo Info, Congo Mikili, Congo Nambewan, trois donc Congo Kota au côté, na bateau mis ça toi notre tali sur

donc il y a un système qui a caramélisé. Imaginez que caramel ou un homme m'ont un diabète à, à Oliango, <laughs> papy guette. Oh Oliango. C'est le cas caramel. Ici nous avons un qui a caramélisé monde. Il est déjà que non. Osa dans les bonnes mains. On subit déjà. Tout eh. comme il y a soukha. D'ici si là, portez-vous bien. Restez connecté. Notre le bel vie. Mingi mingi. Bouteille la rabatteau le vie. Bouteille la rabatte. minutes avec César Ngadi clébois original eh, pour Colo Combo, Zalaga, Cleboa. d'ici là, portez-vous bien. Restez la Merci beaucoup. ngai oyo ngaieyo ngaiaio ngai eyo nga oyo oh, banda ozela ngai eyo caramélisér chanel lata yeposante bomona eh, bolanda ngai na bemissio na ngai caramel eh? goût chez grand prêtre sésar ngadi na cléboa original tout le monde et d'accord caraméliséroyo ayinde na masola, masolo, masolo ya kitoko masolo y elingi masolo ya caramel qua eh à ma soeur, goût, mouton nion, so yo koutou, alia ka caramel, ditemé, pa langa, olia, ya si krewana. Bon, l'anana, na site nabino, clé bowa original chez Grand Prêt de Sézangadi. Tout le monde est d'accord? Bon, bon, ça n'a, t'es bon, s'abonner, plus, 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 parce que caramélisé Chanel, la taille posante, vantages à côté na ma solo. Bye, bye. <médiaire>

apigen apigtolobela vi papigene tolobela vi